Mbote na bino bandeko batali Henriette Kilumbu Shembo, ezala bino mama Henriette Kilumbu Shembo na telemi swa nazolakisa bino kaka bokota tolobaka masolo na biso mikolo nyonso e eh, nasobi mpe masango bomoi masango wana eza wana na kotumba yango na makala biloko ya mboka donc nazali wana mpo na kolakisa bino baya mwasi ndenge ya kosukola taba ezala taba euti na ferme ezala taba euti nyama ngombe nyama nyonso babengi nyama baya mwasi ezalaka na salite ni mbisi ezalaka na zei ebele bazalaka soki bauti na bamagasin bauti na bashop okomona kaka azwi nyama akati asokoli na malili na mai ya malili abandi kotokisa atie bamungwa biloko toliaka salite baya mwasi naza na ngai na émission te nakotika bokota bomi abone eza kaka mwa euh, komi eza kaka mwa nini euh, mwa publicité na ngai moke bokotaka bomi abone paret kilimushembo tv bolemba biso te c'est ça la vie non youtube tokotela eza nde ndenge wana nazolakisa bino nazosopela mai ya naza na taba ya fraîche euti ferme en tout cas ezalaka zei eh. naolakisa bino nde naosopela mai ya moto efanda ata 5 minutes ebimisa basalite na kolakisa bino yango mpo bomona salite nini toliaka bamamo balambaka kaka nyama euti na magasin nyama euti na ferme akati asokoli na mai ya malili alambi atie batomate apesi bana donc eh, bokotokoto bomi abone pare kilumushimbo tv nazolakisa bino eko bokotokoto bomi abone pare kilumushimbo tv masolo eza wa masolo eza wo nyama na ngai ya taba yango wana eza fraîche eutaki na ferme Ebele basokolaka nyama, bazwi basokoli kaka euti kaka ndenge wana na ferme, euti kuna na shop na magasin, azwi akati kati atie mungwa asokoli na mai ya malili. Ezalaka bongo te baya mwasi, toliaka salite, totiaka maladi na kati ya nzoto na biso, na kati ya mabumu na biso. Nasi na kati nyama na ngai ataba keto yango nasi napekisaki moto, ozwi mpenza mai ya moto, soki okotokisa na babola otokisi keto yango oyo bomoi mai wana esi etoki, nazwi nasopeli yango na taba na ngai. Tala salite, tala salite encore eza nanu fraîche eh? Ewuti mpenza na ferme. Tala salite nde nyama na biso wana, nakofandisa yango 5 minutes, nakofandisa yango 5 minutes. Botala, botala nyama biso ndenge ezalaka salite. Bo makila nyonso wana eza salite. Botala biloko boliaka bao baotaka ferme mbala moko bazwi bakati yango matungulu bakatela batie bagu azwi abandi kolambela bana na mobali na ye. Botala biloko boliaka, botala biloko eza na mabumu na biso bandeko. Il faut kotiaka yango bongo ndenge ebimi mpo eza fraîche euti maboko na ferme. Nakotika yango 5 minutes ebimisa mpenza salite makila wana. Nsima nakotia yango lisusu na pompe, nasokola yango na mai ya moto lisusu ya pompe na ya malili, nde nakoya kolamba elubu na ngai. Nakolakisa bino kaka na suka mpo naza mpenza bize, naza très occupé. Na ngai kolakisa kaka ndenge kosokola nyama. Bota sete ndenge ezobima, nde nalinga kosokola nyama na ngai ndenge basalaka liboso. Ezala nyama taba, ezala ngombe, ezala nyama zamba, nyonso ezalaka na zeba ya mwasi. Avant kolamba, ezala soso makasi ya soso apete, avant kolamba bosopelaka yango mai ya moto akotoka, ebanda kobima basalite ta makila oyo nyonso eza makila. Botala baya mwasi ya boye nde boliaka, oyo ya boye nde eza na mabumu na biso. Emawe eh, moto nyonso nde ayebaka nyonso te. Moto moko nde yo moko okolongola mosapi na elongi te. Totangi mpe bato mosusu biso toyebaka te, toyebi fo mpe totangisa biso mpe bayebi yango te, mpo tomona makila oyo biso toliaka na kati ya libumu na biso. Outi kaka wenze, okati nyama, osokoli na mai ya malili, otie na moto, oyo okomi kotia bamungu, okalingi. Toliaka nde makila oyo mpo boyoka zei nazotia bino, toliaka nde makila oyo. Bon, nakolakisa bino kaka na suka nyama na ngai ntango nakosokola yango. Nasokola yango kitoko, nazwi natia yango na nzungu, nakotia mai te mpo nyama ebotaka mai, nyama yango moko ebotaka mai. Ntango nakotia yango na nzungu na ngai, nakozwa sikoyo nabwakeli mungwa, nakotia kipe magie te, ezobebisa biloko ya mibali, surtout ezotia mibali ba hémorroïde, ezokomisa bango impuissant. Surtout ba cube magie wana eza biloko batiaka bacheval bangulu. Kotiaka baspice mingi te, nakosala kaka tankausi, ai na matungulu na ngai na mwa poivron na mwa poivron, biloko ya fraîche ya bio. Ok, see you, bye. Tolanda, nakolandisa bino na épisode. Baya mwasi, botala suite ya nyama na biso. Naolasaka lelo ka ndenge akosopelaka mpo mona ndenge esali te toliaka. Botala makila, botala, tala nyonso omoni likolo wana eza salite oyo nyonso wana ya pembe wana ezodenda wana. Bomoni ndenge ebimi, tofandisa yango 5 minutes ata nde sikoyo nazosokola yango. Nazozonga su na pompi, nakende kosokola yango, nazosopa yango lisusu, nazosokola yango moko moko sikoyo na mai ya tiède, mai moko ya moto. Nakosopela yango su mai ya moto ya pompe wana, esopela yango, nakoki kosuka yango na mai ya malili, nde sikoyo nakoki kolamba nyama na nga. Bota bilongo osali te. Naza mingi ta koloba. Émission na ngai ezali te mpona kolakisa mpona kolamba kenini, ezalika mpona kosokola nyama, ezalika mpona kosokolama. Bokotakota, bomi abone paris Kilumushembo TV. Baya mwasi, nyama nyonso ya ngombe, Nyama nyonso ya ngombe, ya taba, ya ngulu, surtout ngulu. Botala, botala salite ya mwasi, botala bino moko. Il faut kosukola yango kitoko. Botala, tala oyo makila nyonso nde toliaka eza saleté. Botala bino moko, ezala nyama ngulu, ezala ya ngombe, ezala ya taba, ezala ya soso, il faut kosopelaka yango mai ya moto mpo te ebimisaka ze, ebimisaka makila wana oyo euti ferme direct. Omoi makila wana ndenge ezali. Naoke sikoyo kosukola yango na pompe. Nazomema yango, nasukola yango na pompe, nakobimisa yango moko moko, nakobimisa yango moko moko. Ok, bokota, bomi abonner pa Arrête Kilumbu Shemo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wow. Ya boye ozanga kokota mpenza, ya boye mpenza ozanga komi abonner, ozanga kolike to koaimer yango se kosukola bandoki bilamba. Ok, naza mingi ntako bana moke oyo esi bino nayaki mpona kolamba te. Nesi bino ndenge na kolamba, nakotia yango mungwa, nakotia yango mai te mpo nyama ebotaka mai. Ka nde nakosuka na tie na nzungu, nabwakeli mungwa, nabwakeli mwa tangausi, mwa ai, mwa matungulu, mwa poivron, ekobota mai nango. Ntango ekotoka, etoki, ntango soki nayoki elebi, nakotia yango mwa citron moke. Ntango ekotoka moke wana, nazwi sikoyo, nakalingi yango, nasali sikoyo sauce, nasali sauce bloqué na ngai. Eza na yango na mingi mingi te ya kosala oyo ya bafabrication banini e bacube Maggi. Cube Maggi ebebisaka bino bato mingi. Epise ya mibali ezokota mpona bagoût, baspice oyo tozotielaka mibali na kati ya biloko ya kolia. Mobali akomi impuissant. Boyebi place eza une partie ya mibali bazo impuissant mpona bagoût tozotiaka. Bagoût elekaka na biloko te, ezobebisaka nzoto aki mobali, ezala ya biso ya bana basi. Or kaza mato ya koyoka, bokotokoto, bomi abonner Paris Kilimushimo, masolo ezawo. Abonnez.